Boa bien. Omanki nga ça fait bail hein, franchement. Malgré malgré na sene suki te. Mais pas mal. Pas mal. Pas mal. Non, ya nazwa kiti, bazwa kaka kiti, kiti. Telefone ya na charge te hein. Telefone ya na charge te eh nipe nene na dégage donc laisse tomber dégage yango nde ezalaka nde ezalaka kaka donc nayebi ke bozela ngai ebele bana monde entier donc voilà zo na bino yeyo zo na bino nde na explika bino bonsoir na bino e Esther Rodriguez naomona déjà namoni bacommentaire eleki hein? Bacommentaire vraiment eleki eleki bon zo na bino abetaka jamais 800 partage 700 partage esalamaka te e rando ka nde baba rando ne tombera jamais mais zo na bino na ndenge valeur vraiment na mipesaka na femme mariée na na vie koleka bafe ebele na internet e plus que Grace Kamozi alobi nini na otala komi ebele donc c'est-à-dire eza makambo eza très important et voilà merci na bato bolinga zo na bino Get Congo TV na moni ma bosabone ebele merci et nde na expliquer bino merci ma vie na nga Sandra Kazadi et Merveille Rambo vie na nga moko mopao kwa d'accord amani merci na conseil merci na vie na nga moko lisusu nabetaka déjà bakombo mpona bosana te edi badiata diata bao ya vie na nga nana boduka opesa nga conseil e boyebele boyebele bato ya gouvernement bato ebele bopesa nga conseil naa na vie ebele awa na internet koleka bafi ebele donc soki tobeti na balance na ndenge ya vie baotelema te sikoyo loko bani basala ni badistraire nga deya mobali na nga timbeli maa bokilo na nga timbeli julien tu ramènes mon colis encore ta mère m'a ramené encore un fil là mpo nga bayela nga bafile euti israel ya liboso ebeta 2 ans mpo bokanga nga ndoki Eh, tour belle mère nanga comprendre encore atindi nga so encore Julien tu ramènes les fils rouges s'il te plaît mon mari Jacqueline elle envoyé là ok donc nazwi susu film oyo eza lisusu fil ana déjà euti israel et attends dans les valises valises de Lucas ramène regarde dans les valises tu vas voir les colis Jacqueline a ramené pour moi pour les protections et tout. Oui, tu ramènes, tu me passes. Il faut que je mette devant, devant des gens. Hein. Il faut qu'ils sachent que je suis menacée. Je suis menacée, na menacée spirituellement. Na menacée, na menacée oh, mon mari. Merci. C'est là, yango bayelinga, bomoni cadeau nanga yango yo. Eutaki Israël, naki na fil ya liboso eutaka Israël ya rouge baba nga nazala ndoki. Elongwa, oyo eza deuxième fil. Naotia na nzoto. Nalata yango. Mais ya poupée Barbie chou, ya poupée Barbichette, sœur na nga moko. Si naobwakisa na nga, bango naozonga kaka mwa mokie po so babi rando bakoka te. Bango nyonso moto akoka nga na rando ate po nasilisa bino na internet na rando. Bokosi te, boyebi ti nabimisa ba vérité na bino, nabeta ba vie na bino, bolinga boboye, siko bokasinga, bokomomema nga na ndenge ya butu. Te bomema nga na ndenge ya butu te, tolia na bino bodefa nga. Omoni kindoki na bino, bino nde bodefanga, moni makila wana elanda bino, na esili te bokosi. Zo akodokisaka bino ti na lifobo oyo mama bokilo atindela ye ngai uta Israël. Tonton Milu mutu apesi ngai eza porte bonheur, porte chance elongolaka ba sort nini ya parti rappeler nga no bakomeli ni baloba ye ni mama bokilo aloba ye ni. Mpo nayebi français na ata aloba ye bien wana ya makasi. Milimo mabe. Milimo mabe ya parti koma wana na lingala ndenge akomaki milimo mabe boa bandoki. Non, il y a pas de divorce chez moi. Il y a pas de divorce, il y a rien. Il y a ba pa mbasu na bino, il y a pas de maladie chez moi. Moi milimo na bino bandoki. Ekokanga te. Bokosi. Bokosi na otya bino na garde, boza ebele. Na okipe bino te bokasa te na obanga bino te. Na oza na justice te sila. Tant justice esala na oyo lakisa bino ke nga na internet na leki bino na vie. Malgré bolinga bo coincer nga mais Nzambe inshallah. Ba comprendre bino inshallah. Monde entier puis déjà l'état, l'état chocopique, l'état comprendre bango inshallah. Vie na nga na internet ya ndemo na bino te bokasi bobebisa vie na nga. Bobwaka maladi, maladi ana bobwaki, bobwaki ane nga, bino bodefa nga. Si, boluka nga na butu, bosela nga ba statut, bobosani te, nga moto abangisa nga te na internet, na na mbanga pe naleki bino oloba. Naleki bino tout. Boa ba illettré bazoba misusu kutu. Po baopekisa nga Nzambe, baopekisa nga esuka na monoko parce que si na débordé bopanzana bokoka te naleki bino. Botaka zona bino nde aloba apanzi makolo. Apanzi. Eh, tala bino, tala bino bato mosusu wana ba position te. Nayela bino bando expliquer bino boye te, mwasi avanda boye te po boye eza vulgaire. Boye na omema bino na ki vulgaire, na ndenge logique mwa boye madame, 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 madame nde avanda. Madame. Ya Dani Bokombe, Tsunami, riche émission, moi c'est Abi sans kiss. Donc bientôt dans Zelo, dans Yambo, na Gates Congo TV, to beta émission ya boye, to beta en direct te. Faut to beta ba émission, to ba vérité, ba nini eleka na kati. Si abino, tala bino, tala mwasi atonda boye, mwasi aza ba ana bakunza na makolo kuta mikie kaka na longola ngo te. Makolo fin kitoko boye katana na collant te. B'imbécile. Sophie Tumba na désolé. Boyesenga rando te mais oyo oluka nga na oluki nisha Ferrari to oluka na. Eh na olakisa bango ba bandoki bakoma oluka nga na butu. Boya bobebisa libala na nga nyataka leader. Karine Matala ba oluka libala na nga na butu bokosi yango oyo. Euti Israël mutu atindeli nga aza 99 ans. Akutana Julien ya parti faut dozongisa bana monde entier. Tonton Milou, non, tonton Emile, hein? Son premier président, il a vu ici, c'était qui? Qui? Jacques Chirac. C'est un pasteur. Ouais, Sambela Jacques Chirac jusqu'à François Hollande. Non, akomi na Macron te, bandaki Macron akoti na président. Non, aye te, mais oya pona Macron lisusu. Mosali na Nzambe solo. Ana 99 ans. Aza na Israël. Ye moto atindi kolio. Oyo asambela tous les présidents France. Donc place nga na kota ya ba juif, ya ba yuda. Kindoki ekokaka te, elekaka te, pe séparation ezalaka te. Moni mariage o. Boniate place boniate bopesi nga makambo o comprendre te zo mondela ala makambo. Moni bino na ofinga bino lelo te, lelo na expliquer bino mwa moke pona la bino ke bino boya eloko te. Pe moni bino sanga bolala te. Donc faut bokasenga bosisa nga na internet mais bosisa nga te bolala te sanga. Bino ma faut bomona nga na mbenza. Siko mbenza ngo faut tokutana bino na tribunal, to dosamba bino na tribunal. Po dosamba premier tour, dosamba bino deuxième tour, dosamba bino troisième tour. Donc premier tour to dosamba. So boa makasi bokata nga mbenza. Ba fille bazanga chance, ya malchance, bata passe. Ba fille ba ya internet bazanga mibali, ba mibali ba olinga bango te. Bo galérer. Ba fille malchance. Get Congo TV, site ebeti bino liboma, na site ebeti bino bote bobelaka liboma bokotikala bongo. Bokotikala bongo bokobelaka liboma parce que c'est la sagesse, c'est la tête. Nga muta ko jouer na ngati moninga baje bosa banana chibwa mo baje bosa na mayoto na ndinga butu na na chibwa baboto bokumolota nga po muta lota déjà mona ba bitumbo yo avant bitumbo esa mezaka ndeko na nga Shakir Manar. Shakir Manar amona ba guerre lelo nana chibwa na Belgique amoni te bokufa bino bana bino nga te. Mais Get Congo TV, tu crois boluka mutu a Get Congo TV elia bino kala te po makili etangaki déjà c'est fini. Eh ya Dani Bokombe tsunami makili batangaki c'est sili bakosi bosilisa ngo botika na kombo na nga. Bino bobeta ba 700 partage, ba 800 partage, zo la kata musu na 30 20 mais bat balanda nga pona na makambo nga makambo nga makambo na dokisa bino moni bino nyonso na bangisa bino na banga mutu te. O ya na popona na taka mo ba famille na ba éducation na uti nango na bo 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 moto na bongai na otasi ko bino mo ba femme seule bo wana bino bolia na bino ba mbongo ba femme seule nga alia na nga femme seule te. Nga alia femme seule te bana monde entier na yesa bino vérité nga na dépendre na mbongo femme seule te. Moi je gagne ma vie, je gagne mon sou, mon mari qui il me donne. L'état futa ngate. L'état futa ngate. Sophie Tumba ba luka nga na butu ba osilisa yango. Bokosa na moni bino. Te non mais mabino rando ya CCCT. Internet nga na na site. E biloko ebesa bino site na nga. Bol ba vérité bokosi te. Nga bokasa bokasi nga na internet te na tiki de ya komuna na art. Komona nga makambo na ozonga ka na makambo. So boye na kofinga bino kito so bolingi. Bobanga na bino te na finga déjà bino. Bamisusu boyebi ba entrée ndako na nga ti. Toyebani boa 5 na bino na liste. Oyo boya osala mabe na porte na nga boa 5. Bokota bino nyonso parce que boa deya na mbila bino tout. Bobanga te. Bobanga te mundele ayebi otala nana na seva kitoko na poto. Ozwa diplôme, oui. Tu travailles, oui. T'as un contrat CDI, oui. Oza na loyer ou pas. Oza na crédit ya niongo, oui. Ota casier judiciaire mundele oyeba otala. Bandoki bombe bobebisa maboko na nga. Toza na bino ah ba femme seule ya pasi booluka vie. Bombe bobebisa vie na nga na internet na leki bino na vie mona odokisa bino. Get Congo TV esa makambo nango zona bino mondele na linga bino mingi vraiment. Leo na ma bango mama na rendez-vous ma mingi te na ya na bango à la prochaine. À la prochaine oyo oyebisa fi oyo doliana, obi fi doliana to makila na nga etangi pona. Na ndenge respect na respecter yo mais na mona o garder coin na te mais so garder te na oyo obimiso. Donc garder vraiment coin. Izo na bino mondele yo avandi tranquille. Ba audio oyo boyoki esala ngo ba audio nga nazala nango déjà. Nga na tinda bango ba enregistrer. Nga zo na bino mondele na tinda ba enregistrer. Oui. Na bomba te star star na bino avi fo batiaka ye. Po nga nayebi te na calculateur te mais talaka nde baotia nga na ba vie pona ba star na bango ba vie. Donc bobeli maboma bosuka wana zo na bino aza kaka wana kozalaka kaka ta mwasi atonda boye malgré nasilisa masoko te bino mikolo fo nazonga na 42. Bon nazonga na 42 hein. Papa oboya nga so nazonga na 42 na komba nzambe. Bana mona ti so nazonga na 42. Nakobeta bino ka une semaine na kaka 2 semaines pa na beti 42 mbamo. Papa boyinga. Papa linga masoko minene te. Papa linga ba fesi te. Bandoki batamisa mabe. Bino bato mosusu bazwa bino te po bakombo yebana te boza a bosilisa ngo doza na kintsangala. Bino randa seza kieta seza makila na ngai elanda bino ene elandi bino te elanda bino tina ba prince. Makila na ngai elanda bino. Oui, elanda bino ne elandi bino te kelanda bino partout. Bokosilisa yango. Donc na okota direct otetelaki mafumbi na ete soki otetelaki mafumbi ou bien mutu moko doza na ye nazala na opasa direct na ye voilà. Et ngai ya ngai yango oyo euti Israël eye ye na nzoto na nga depuis Chirac. Donc place nga na koti depuis Chirac mosala na Nzambe asambela bango. Tonton Emile ana 99 ans ya pati oyebi ti lelo bosilisango na kombo na Yesu bandoki boya na vie nanga bobebisa libala nanga boya ovi nanga bobebisa nga ndilo kwa bino babota bino babana bino mosusu bomela ba drogue toza awa ya nga te nga naza mona famille nanga nga naza likonzi ya famille bino bata mike mike boti ba libanda soit soit musicien soit soit ba relation na bino lozaki na bino te bino bato bodefanga bomata na voiture nanga boza banyongo nanga so na finga bino eza par rapport ba comportement na bino bo bo afficha mabe pe na sisa ofinga bino te ba preuve eza bokanisa te bokati ngango te bokati nga te poso na siliki na pompe bino lisusu kitoko na bimise bino susu mosusu esila te bobosani devant na bino te tobeta bino 3 ans makambo eza ebele Chocopik na na bango nga na na bango bakosa te ke ozwa tiki rando aobanga mutu obi ezwa za makambo te opesa surtout makambo esili te na pompe bino kitoko na sami boa babula boa bandumba bapiti bosangani kira bandumba bino nyonso babula ta basexe bozanga mibali bamisuku to bomo diembela lokwa bamakako aoluka bitabe na nzete amoni bitaba osote nga adiembela te nga mobali alengaka nga nga bapesa nga mbongo atongo merci vie nango to te osela nga mandat pona Get Congo TV et merci sur na bato ya gouvernement babengi nga mana ba considération niveau bamone ba vidéo na nga et merci na bato bolinga zo monde merci na bato bolanda nga merci na bato bopesa nga conseil na tika rando na ngai bino mais tema ba otumbola nga na expliquer bango kena na makambo bino ko bando finga mabana le premier 30 na banga bango te pona na monoko makasi bana ba chance te preuve de ba ba mariage ba ta bague mutu moko te na internet fi ya mariage lokola nga mwasa mondele boye ate ba entourage nyonso boswana nanga boye ate donc entourage nyonso oyo nyonso nakoma binemi na bino boye ba jalouse nanga ce sont les c'est la jalousie eza awa na monoko Chocopik oyebi bakokoka kosisa yango te Chocopik lina machuda Anelka Ballon d'Or obeti bango mosala kitoko bapemi batiki yo obimiseli bango elamba obimiseli bango nyonso obimiseli bango teni osali bobeti bango na rando bakangami bapanzi bazongi ndako bakoinse te donc bayi na sujet mosusu bakoti su sujet ya ngai ya audio na nga te bobosani nga balingaka nga mpa baa basi oui oh. Nga balingaka nga pa ba basi. Oui. Oh, balinga nga te ndeni na vrai chéri. Eh, vrai chéri maboye. Eh, en plus vrai chéri ka elongi te ya nzoto te ya couleur te mais tina kati. Bana mona te nakosa bino te José na bino a vrai chéri tina kati, tina mapeka, tina se, tina sima. Eh, moni mwasi vrai chéri bayebaki place place solo ebimaka soko bayeba soko vrai chéri abimisa yango be abimisa yango te. Donc so omoni moninga mwasi okrake yo soko ennemi na yo ake oluka fi moko basololaka na yo banda koswa na yo. Donc babetaki ye mai, babetaki ye vraiment mai ya solo, bakosa te. Ngam natindaki ba enregistre wana ezalaki kaka montage, balongolaki, baboyaki kolongola partie parce que ayebaki enregistre. Moni ba audio wana ngam natindaki na nango natiela bino na WhatsApp boyoka. Nicolas, t'as chargé mon portable ou pas? Mwana nga lali ozela. Telefone ya charge te, bolimbisa nga bana monde entier, na ngai natiela bino na date yango, nayesa bino na date mpo ba WhatsApp ba enregistrement doza nango telefone bino bocomprendre kaka enyataka leader ba enregistrement chocopic ba enregistrement eza moni audio wana eza déjà ya longtemps nazalaka nango. Sisi ngambo natinda ba enregistre ko mpo nalakisa bino ke na mwasi. Bravo mpo na okotisa bino babiti lelo mari nabeta ye bino boyaki shenga me bokotaka babi bocomprendre te nabeta ye bino kitoko bokotaka babi bozwi te popemi te bino bato bobeta ye nga video obeta emonani te bofilme te bino bato makasi bofai bofilme video obeta ebetami te bokosi bosilisa yango bandoki. Eh, moni bino tukona bozwi bambasu bozwa bambasu mabolo efongwami bino ekiti bino na se boye boya oluka motu na nga namoni bino boya me ezongela bino ezongela bino ekezongela bino naleki bino na bavie naleki bino na nzoto naleki bino na façon ya koloba naleki bino na sagesse naleki bino na intelligence. Intelligence c'est la tête, sagesse c'est la tête. Toloba suni telefone ya na charge te ndenge nalakisa bino ekangami ndenge natiela bino na date jour nazwa message audio oyo ebimi lelo na nango na WhatsApp na nga nga nabangaka te putain. Yanga kutu yanga moko kutu ya 30 secondes bosalelanga montage bongo oyo kutu ngamu natindi ba enregistre bakendaki kosibe wi omoni fia na baregistraki akosa bino te balingana ye te akendaki kuna kabelaki kabelo ya mikuse ya plante ya mikuse ka lokola oyo ya 20 euro na chaussure moko boye na otanga ya bino koma marke akotisi ye misapi adobe ye kitoko. Oui oui nga nde vrai chéri fo balinga nga nabombana na nga te nga nalanga lokola bino te obimaki oyo nabime na vie na nga nabime na vie na nga dada owangani te loba vérité ke dada siba yo poko owangana bolinga bobwaka kisi boya naozela bino bwana liste bwana liste bino bandoki nde bosisa bavia bana bino bokolelaka na bavoiture na baaccident kala te kala te ezo oh, ndima vérité nga na owangana te na sona na Clarisse. Clarisse alela zo mundele mabe sikoyo yo basiba opa dada poko owangana basiba opa dada ndima dada siba yo dada siba kwa melo mabe lemba lebele so oyoki komi na poano kokata olenga sensible Mary, mais, eh, Konde Mary, Mary Konde. Bobangaka po ani? Pourquoi bondimaka te? Faut bondimaka. Faut bondimaka. Badoba bino mama badobaka bino bino nyonso te lelo te bino na na enveloppe na bino boza tranquille. Bosisa na sentiment na esali bino ba misu na tina bino de ba message na ba privé. Eh, na ba privé moni mère nanga aleki ba mama na bino nyonso na ba oyo baza na bomoi na ba oyo bakufa so bozwi bafoto na bango botyaka bato baa na bomoi botya bafoto na bango na ye mama na nga bofinga nga na bongo te akofinga mama na nga zwa foto ya mama na yo na ye mama na ngo kangisi abandi ofinga mama na nga ndumba bula mama na nga ateka mikate me bataka mama ngo ateka mikate elongi ya mama ngo ateka mikate na elongi ya mama oyo abula pakata bambango eswaka nga te ekotaka nga te. Mère na nga asala futur ya molai abimisa bana ba ingénieur oyo bana mosusu baya bapoto ti oyo babima te bakoma ba délinquant. Nga na poto nasomba ndako nasala mariage, je suis mariée, je suis mariée, j'ai acheté, j'ai une maison, ce n'est pas une maison à crédit, non, c'est j'ai une maison à payer comme ça tout de suite na héritage 400 000 euros. Donc doit na niveau na bino na nga te bolinga borabese nga na niveau na bino mais na olakisa bino ke na internet na ozalaka mais bolongola nga te na olongola bino moko moko parce que oyo pourquoi na olongola bino moko moko parce que boyaka toujours derrière nga donc sa bosala likambo sanga bokoka te donc bino nde boza wana na olongola bino moko moko parce que nga Ana poto na na héritage, mundele otala héritage. Boya ba braquage. Mbila sa yebi, boya na braquage, boya na ba boya partout botia nde bosaki dolata ba gando bumbi bilongi, to sale mabe na bana na ye, boyebi te, bosuki na mai esili. Boya. Boya na braquage. Tosala braquage, tosala boye na porte ne suki wana te. Bosaki erreur, fallait pas boya, fallait bosaka eloko wana monga bosala braquage. Mais tellement bosaki erreur boye, bobebisi makambo nyonso na mai. Ndako na nango eza ya mbongo ebele bo bibinda. Si, faut na expliquer bango bo binda ezo mondele. Na na mbongo ebele tembe sengi abandon. Tembe sengi abandon. Na na mbongo ebele na héritage ebele yango boninga bokabola nga na mobali nanga. Te bokosi mobali nanga bite, je peux pas perdre ma maison. Je peux pas perdre toi, je peux pas perdre mes enfants. Na kombo na ye, son nom de Jésus. Funa finga bino bo bandoki. Naleki bino na vie na internet yango boza ba vertige bino nyonso na ba relation na yeba bino neti ba relation e ba master jalousie pwani mpo naleki bino na vie na poto na asomba ndako na ba master na ndo swana bino nani nani oyo na swana bino na internet oyo asomba palais nde mondele asombela ye boye na olongola ba vie ya bato mosusu na oloba ba master doseka na bino oyo doseka na bino dolia na bino na asomba palais na ndako yango bokela nga jalouse yango bobebisa vie na nga bokoinse nga te bokosi na ofinga bino kitoko bozala tranquille bolala na opongi tosisa no na bino te to na makambo na justice wa presse ndeni tosisa na bino na justice to na yo apopola bino kitoko dozongeli siko rando ya solo mpo na na baepreuve no esili te bobosani baepreuve eza pa mbila baepreuve eke pa mbila bobanga na bino te bobanga te moto aomenase moto aya te ngai nazokisa bokanisi esili te naosamba na bino première tour naosamba na bino naosamba bino ntina nsuka mpo dokati rando mpo mbila justice boyaki kosala nini boyaki kosala nini tosuka na bino wana bibemba batata na bino bayebani te bibemba bamama na bino bayebani te bafaux bamare bafaux baniar bamare mo bilongi mabe bana bamama baza en vie boyoka nayesa bino nga papa na nga soki azalaki en vie bien na mama na nga na tata na nga me nga nasala makambo te mais siko bana baosala makambo bapapa bango baa na mokili baomona boye tani bofingisa bapapa bino mama bino te nga mama nga akufa na cimetière ata bofinga olamukane te ayebi na ye pe te kaka ye na nzambe moto bayebi makambo eleka kuna ye na nzambe moto bayebi makambo eleka kuna mary konde tembe esengi ya bando ye na nzambe moto ayebi makambo eleka kuna siko ndeti nga nafingisi tata na nga te bongo ya na nga ya na nga tobimi libumu moko vi na nga etali ya na nga te eh, vi na nga etali ya na nga te vi na nga etali vi na nga etali mama na nga etali papa na nga etali na nzambe donc lokola nzambe aza kuna amonanaka te oyo naosala siko eza nzambe donc baparent na nga se banzambe na nga mibale papa na mama bazalaka te yango moni nga na bima boye siko mama na nga so azalaki e eh, misa ya poto kala me nasala makambo te e eh, mama avandi awa bagosi baza awa e eh, naobima naobeta balibanda barestaurant banini mpo mare aza, aza na poto mais malheureusement mare akenda na ye ata bofingi ye ishondo eh. Ishondo Karine Matala omoni nga naobimisa te naoloba te me nayebi ke bahypocrite baolinga babatama balekisa makambo neti eleka te bozonga naozongisa bango na explike bino pourkui bayaki kobundisa nga nga defa motu te eleki te esili te wana esila te maka batama sese hypocrite aza na sese te naozonga na ye lelo te baosila nango naolakisa bino bwa bandoki makili oyo botangisaki elanda bino na ebimisi bino te bino bokoma ma me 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 bolapa boyaka place mosusu basimbaka te bibemba batata na bino bamama na bino e nasukisi bino ma wana bolimbisa ngai au début na ngai fai nabandela chambre la belle bonne fête à tous les mamans bonne fête bonne fête à tous les mamans bonne fête na bino donc bamama biso bamare eh, bamare eleka bien malgré nazalaki menace bomoni nga nabatami mwa moke mpo nga mona sante ke baomenace nga na ndenge ya ndako ya solo bamenace nga ya solo vraiment na ndako na nga mona sentir yango na ndako na nga bamenace nga mais basisi omenace nga te mais nga mpe naotika bango te kikiswa baolinga bayaki na taka botaka jour nasala video nasala oyo bayaki kobundisa nga botala yango nazalaka na, na prière na midi mbala liboso na partage prière ya midi botala na partage prière ya midi na 15 heures baye ngo bani balukaki nga na butu bakoki te baye na moi bayaka na moi sikoyo na moi te me baye bamoni ke esimbi te baoluka sikoyo baprepare esu eloko yo omoni baye lisusu nde baza baza moko te aza moko te ye wana bomona kizengi alphabet mi mibale te baza 5 ba derrière balingi kaka bafaire baisser vie na nga basilisa nga na ndenge ya butu me boya lisusu naa na bino mayele na osilisa bino na osilisa bino na ndenge ya butu. Na ndenge ya butu bo nakosilisa bino mpo na ndenge ya moi nayebi so boluka stratégie te. Naleki bino vraiment zo na bino yeyo pose tokos tomonani lobi. Bonne fête tous les mamas, bolimbisa nga mois de mars eza bongo et mois de mars eza mois oyo mois de maman. En plus nini nasenga merci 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 na bato oyo bapesaki nga joyeux anniversaire. Bosouhaite nga joyeux anniversaire, boza ebele ebele. Nazwi ba video mosusu na WhatsApp, nakoki kotia na nga na Facebook te, nayebi na nga te Facebook. Bon, naomekaka mais ce n'est pas grave. Nayesaka bato bokomaka na titre natiaki, namoni bato bakomaki ebele malgré natie ba video ya bato te. Bolimbisa nga baoyo natie ba video na bino te, bolimbisa nga vraiment, ce n'est pas grave. Nakotiaka ata nakoluka ata solution hein, po kote wana nakipa yango vraiment mingi te. Kote bafeti n'intéresse yango te mpo na afi mo complexe te. Bela mbongo nazwa na vie, nabanga nanga bafeti te. Donc gâteau na champagne chandon. Mais merci na bino vraiment bato bosouhaite nga ba joyeux anniversaire, bato tout namonaki bino nyonso na baoyo nabosanaki. Nzambe apambola bino, Nzambe abatela bino. Ata na souhaita bino vraiment mingi te, mais Nzambe apesa bino quelque chose na vie na bino, parce que bolasaki amour, amour bolamu efuta bolamu. Merci vraiment na bino nyonso bosouhaite nga joyeux anniversaire. Nabosani bino te, nayebi boza ebele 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 na bato mosusu kutu na satanda ete naye komona na comprendre ke bolingo ezali e Nzambe abatela biso na bino. Lobi na ozonga, tozonga kaka ndenge na misana comme d'hab. Bandirect na ngai ezonga nango kala te. Bao baa na rando na nga, bozala prête po zoa baki atiki rando, eh. Zoa baki atiki rando, mais na bonzambe so booluka ngai bokutana nango na ndenge ya moi, bokutana nango. Donc eloko kanga na oloba yango wana, naobanga bino te. Bokanisa teke moto akokimisa nga internet eloko nde boza na besoin natika bavideo, me naotika te mpo na fongoli site. Site eleki bino, site eleki na yo na moto ofinga nga na, na Facebook na site eleki yango. Mama, naleki bino mpe na babone, naleki bino babone. Mama, na nosala fier taka lelo nga mona tali boye batindi nga capture de ka boyaka na 220 230 abonné. Naleki bino babone. Mama, boyokela motema mpasi mpo napesi bino site ya 1000 personnes. Nga site ya nga moko ekomokela bino motema mpasi. Mama, bosabone, bosabone na Get Congo TV. Mosala ebanda, nga na osala baémission libanda kala te na bando. Nayesai bino, bobanga na bino te. Baningi badistrait nga, bakimisa ngai boyeboye, mais naozongela mosala na nga. Merci na président na nga Fayul. Namonaki okomaki na Belgique na Zaventem, bato ebele bayaki vraiment na ntongo, bayaki kolanda yo koyambo. Merci na Jean-Marc Abunda na baimage na makambo tu ozotindela nga. Et mon président Fayul, donc on est ensemble et wana yo ya président na biso. Donc tozozela na Paris, j'espère ke ntango oya na Paris tozala na yo. Donc message esi eleki. Donc nga na osala mosala na nga politique, nayesai bino tout. Donc nakomélange rando te. Nga na na fika afia rando te, nafi oyo naa na bagage, faut na partager bagage na nga. Baoninga badistrait nga mpo baalphabet baza ebele, baalphabet. Donc bani badistrait nga. Otetelaki mafumbe, rando ne tombera jamais. Otetelaki mafumbe, wumela na bwende no ya mami ngende royaume. Ma grande sœur, courage à toi, courage. Babomi yo te, balakisi yo ndeke banani baa bandoki, banani baa bandoki te. Oyeba ndenge otambola na vie. Nzambe aobatelaka oma yaya. Oza na bana na yo. Nayebisaka yo jour obinanga na oyoka solo, nayebisi eloko monga bisolo wana bayoka yango te. Solo wana bato libanda moto baoyoka ndeni yo ozoyoka obinanga wi na omiyoka. Nayebisaki oza ya Nzambe, parce que soki ozalaki ya Nzambe te, okokoka omiyoka te. Bato mosusu faye bayoka yo bano baki eza eloko te. Olingi oza na ignorance, omiyeba te, mais Nzambe alakisaki oki babebisaki yo mpo ocomprendre lelo. Grande sœur, on est ensemble avec toi. Eloko na koloba yango wana. E Anelka Ballon d'Or e toujours likolo. Blandine Osako Sakologie kala te, système de GDG ya Mida Taylor e wana GDG ebetama nango bongo. E ya yo manyango yo ple molelo sœur na nga, Nzambe abatelo. Maître gauche droite, si bonsoir à toi. Igati bakika, nayebi kopekisa nga rando, mais teme baoluka nga na otika te. Opekisa nga rando, Igeti bakika, mais teme baoluka nga, nalakisa bango ki nga nabangaka rando te, nakotika na ngai te mpo naleki na nga bango. Igeti eh, yo Igeti, yo oyebi nga. Igeti bakika ayebi nga, nga na nsima mbongo atanga oyo bafi baza a baboti boti bana ta mosusu basimbaki yango te. Depuis na ye poto 10 ans yango oyo, nayaka deuxième mois na ngai yango na poto. Donc naya poto na osumba bana te, nayaka poto acalcule la vie. Donc naa na calcule la vie. E bino nyonso nalinga bino. Diana Molema, copine na mwana a désolé, malgré toza délire wana te, ozopekisa nga, mais Diana Mole, choix eza te, faut koloba kaka. Eh, Diana Mole, faut koloba, faut koloba po toza bazoba te, baoluka nga na butu baokoka nga te au nom de Jésus. Peda Moniz, bonsoir. Bonsoir Peda Moniz, bonsoir à toi. Inga na kati bino, merci na bato balandi nga, merci na bato balingaka biso, merci pe na bato bolingaka biso te, ce n'est pas grave. Bino mo botala makambo oyo ezoleka, boyeba banani baza bato ya ndoki, banani baza bato ya butu, banani bao réussir vie te, banani bayaki na internet mpona koluka visibilité, banani bayaki na internet mpo koluka ba merde. Donc nga naye na internet mpona merde te, nga naye na internet mpona koluka visibilité, visibilité te. Nga na internet nayebi pe te eloko emema nga na internet. Donc jusqu'à maintenant je sais même pas c'était quoi, parce que nalukaka nini, namiyebaka te mpo naza na nyonso na vie. Donc naa na tout na vie. Merci Carla Poupette, ma petite à moi, sœur na ngai ya Hugh Clinton, sœur na ngai Mimi Chikeva. Bon, merci na bino. Et naosuka awa. Bato mosusu baozanga vraiment bayoluka mwa quelque chose na internet, nga nayozwa na nga te. Pose mpe na na makambo so nina kopola bino boni nazonga na bino so na rando, bokozonga, bokozonga, bokosi te, bokozonga vraiment ya so wana kosi te. Bino nde bosaka na esprit na ngai, esprit na bosaka yango nafingaka bino ti lelo. Bokanisa te na obanga bino, bokosi. Boya su deuxième tour mabolo minene. Basi mo badobaka bino chaque jour, basi mo ba sexe, basi mo babula. Boya pota kosibisa chaque jour. N'importe quoi. Tala bino ba fille balekana na poto. Bana moto epela. C'est qui? Mon mari. Abimaki, moni mobali nanga abimaki, akoti. Bana moto epela toujours likolo. Tozala ini, Mami Samboyo, Kenny Balou, Lokuta Mabe, Delphi Liyoko, Amélie Masuba, Lulu Swilling, Chatie Bayanisi, Gigi ya Orange, Mignon Jackson, Mami na Sisi Seko, Tata Igo Mobutu, et... Ouais, bozela, bozela, Tata Igwe. Bon, après Jaune ma Claudia Bossé, ma pesa na bana moto epela, Edith Chabo, na kobosana te Fabien Landula, et boleka ebele na bosani bino eh. Ebele telefone esa te fe natanga nabwaka gwaka na nga bino. Nga na nanga alphabet te, eh. Nga pe na nanga te ba filmo boye so otindele koma komba mutu boye bokoma te non. Nga so bina nga koma kamba moko M O N M N pon nakangi mbala moko. Naleki bino na sagesse na intelligence. Naleki bino na sagesse na intelligence. Yo pe nayebi te moto osengai nga demande d'ami. Déjà un d'abord osengai nga demande d'ami, après tu commences à écrire n'importe quoi. Franchement je suis désolée. Na na temps na opeso makambo te, mais na aka na temps kaka na longolo ami parce que ezala page te, oyo eza page te, oyo eza Facebook na nga privé, eza privé te. Pour na na privé oyo eza Facebook na nga, mais ezala question na yambi moto ami Gigi ya orange, jus d'orange. Gigi, mini, jus d'orange na Mignon Jackson na kanisa bango boye, Gigi ya orange. Namoni kizengi moko asenga nga demande ami na obloqué yo te mpona mpe na facilité yo te, mais na olongolo ami mpona natikela bato mosusu bafani oyo yanga balelanga ya solo eh, bazwa place. Ya omoni nasala bino bongo so omanke nga na longoli yo ami, mais na bloqué yo totikali wana mpo tala nga, mais na longoli yo kaka ami na remplacer moto mosusu. Na na 1000 et quelques demandes d'amis et moyen na accepter te bato basenga nga demande basabona déjà. Et nakoma so namoni moto osola mabe na longoli yo nakotisi moto mosusu. Donc c'est comme ça po nayebaka banani na okotisa bango. Moko mosusu namonaki atindela nga message akomaki ba n'importe quoi, komela nga na décembre, mais namoni yango lelo. Mwana longolo oza toza na Belgique. Na otanga ko monte mpe so gaz. Obe na nga pe kofinga nga te, nga na na tana kofinga te pona yebi yo te na tala ba vidéo no te moto tala yanga. Mais à la prochaine so olobi na nga so message ya bongo. Na longoli yo mais na tiki oka otala nga. Mais na tiki ami na nga na bosi na boyi te mais na tioka na tante pona na ngo belé. Mais na mon importance no fona longolo pona remplacer moto. Mais na ndenge kaka signe ya respect. Mais na tiki yo kaka ozala wana mais jour omeka na olongolo ami après na remplacer moto mosusu. Etambola bongo bomali wanza ba oyo nabosani yanga vraiment bolimbisa nga. Sœur na nga Jolie Mayala et Tina Pomme Vert vrai chérie Chati mama na Yanis. Si si ta nabosanaki na nga bana moto epela. Chati mama na Yanis, Amélie Masuba, Kenny Balou, Lokuta Mabe, Delphine Yoko, Mami Samboyo, Lulu Swilling et Juju ya Orange. Fabien Elule bakoma bana moto epela tembe esengi abandon. Donc merci na bino na bato bolanda zo na bino zo na bino yeyo. Nasamba na bango naswana na bango bazalaki 100 contre nga. Ti lelo bazalaka 100. Eh. Aneka Ballon d'Or aswani na aswani na bango contre ye moko. Eh po bango bazala bongo so balamuki bamoni eloko asa te kozala zoba kotanga te. Taka otanga na te. So deja otanga te faut linga mobali atanga mais yo otangi toki olinga mobali atanga te bosala nini? Potopoto na fufu na bitabe na na, na bitoto. Sikoyo moto malamu anika biloko bisangisa sangisa bitoto. Osala nini na vie? Donc bitoto na bitoto. Donc eh, respect vie na nga le king des gros bisous donc na kati bino baoyo nabosani ce n'est pas grave nous c'est la famille et JDT mamomoluba nabosanaki yo JDT nazwi yo te ça fait bail JDT et ya yo manyango yo play Esther Rodriguez donc Voilà. Nakotisa gourmette na ngai nalata yango batindi nga colis na gourmette ya rouge. Singa rouge eh? Singa rouge eye lisusu. Eye. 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 Singa rouge eye. Singo bono obengela nga ndoki. Oyo obengaka nga ndoki l'époque wana eye. Natiki bino. Nakosamba na bino te nakutani na bino na minuit na na prière ya pasteur Charles Bameko. Charles, Charles Bameko. Donc voilà. Bisous.